Elisanga lo fundu na kati entourage Ata na latina dendi pamba Bamakangu na yeko wakelanga bambwakela Nandako, na balabala, na mosala na ye Etikali se pole mukende apesa ye trofe ya mwana mboka ya Kindumba Moto nanga, Nani ya baby silanga yo Yaskaniki John Komu JDT Mamumuluba Bibi Chiesanga Les hommes civilisés basalaka Kindumba ya nyau Chéri nanga lingise Kindumba ya mbwa Ezala bokiloto semeki Ata mwana ya katoleka Oyo bondoki mobali ya soni Omoto ezate Dieu donne Kinzunga Serge Bapanza Kimwanga Mwasi aleka tena miso na ye Irene Yaba Mwasi aleka tena miso na ye Abikaka po bapesanga motema ya monene Oyo ekipaka bakere te o Kaka nde nazo ebisa yo climat ndenge ezoleka ozo comprendre te Ngaku nazalaka de temps en temps te nayakaka koya Mais na comprendre que yo ebelo côté ya milo Ndeza mosantu na mimi bazondi na baraki moya CC baolinga teke mutaiba na kuti bango bazo discuter soko tuni bango boy ote eloko te to eloko te batindi basali boy ngana ko senga te ko za mama na bango emsu ngana za noko emsu ba omona ke noko boy mais yoloko za mama na bango na senga loko ovandisa bango oluka oyeba pe ba piste comme impoli ngata na simu santu sala bo musantu kutoza mwa malamu mais mimite na ebite ce camarade ne o ayaka awa soki nani babengi soki Gabriel soki nani soki mtazo baby set o ebite soki zaye to yete mais quand peut venir ça na bango na monaki jour na téléphone anani sonné ya mimi sonné babengi eso na Prince Mungali na ebisi musantu meme na ya no téléphone musanta boy na beleni mimi aye na mimi bazo bengo na Prince Mungali maestro ekomi na téléphone ya na sebi téléphone ngale babandi mo discussion wala ya na ko sima ba téléphone OK on a la raison musantu azolamba mimi azoliate mimi azolamba musantu OK c'est quand c'est bon meloni ba mbale wa kokowela po ngai na tuna bango mtu alinga ko expliquer ngazati musantu o makamu na biso o kuna o makamu na biso ezana likamuko ba hoelela yuza mama na bango botika bana basimi bali tongo moni kurezo le kana kati te fukuluka o na yeba kite lekinanga na yeba kite idete ngamona kalu ba caprice ka nde ba kolela ezam comme so mo bala mukinga bango neti ba oloba na te lobi ba sololi mais OK autour là-bas. C'est normal, tu ndaku kaso eza mwa mobali te na ndaku yo falo ozala kaka oui liko kendo za ndaku ya mobimbe ezali ba chambre eza vide onika okendo louer ndaku ya kakoya soko olala ka mikonyo so tunde makambo ya kate yo pozo luka kaka bandaku okenda kolala libanda poza na poso ko tara basi eza malamu te ya milo ngaza na makambo ngana zo sala bala mosi moko mbala moko boye bofandi na bino OK kana oluka na yebisa po yango ba okola il faut bolingo ezalaka po le tongo ekoma o lelo akepa na e lobi yango nde sala comme susu bana o na bana o ba oyokana te mais biso papa boti biso abokoli biso responga na zala ngo pa na yo na tikala ko mona sona ba fayimu susu kasi lobi na yebaki to yebisinga okomosa ne tshoko kondane ngande na kondane te na zolo bande po yebaki pete na ko kondane pe po yebaki te loko yebisi ko faut tovandisa bango to ka to yeba comment ngekende komonisa nisa babali kata na courant kuna azokata mama namona kao uza ndekwa Pierrot namona koza nous moins mature parce que leki na yo aza vraiment mature c'est un escroc total Pierrot ben leki na escroc tant qu'on est pas na peso qui tipenda au bandi para na yambi avec beaucoup de respect na ba estime pour le roi tu ko télémino ko na mambo le bio simzo OK so tant qu'on est pas na on a responsable ya Pierrot numéro 1 na mokili a pour les koto za na nzambi na sekanga
donc oloba te leki nanga zesco siko na loba siko ndeni on dirait yeba que escroquera leki na osiko comment ko attaquer bato so moni loba so moni mutu attaquer on a permettre to benga non ngana ko permettre yo mais c'est comme makamba osala ibioni azobi mana leki azobi mana ya eza normal te azobi mana leki azobi mana pe yo yebi yango Pierrot Ndomba si leki nanga ngana oyebisa na solela leki nanga ngana zoyebisa anie puis Pierrot ko sala ngo te mama Pierrot akoki ko sala yango te mama oh mama est-ce que c'est nanu hein yo so molanga na leka to kutana to peta na bambote to sola yo so molanga sala beto so ke makambo eza likambo eza est-ce que likambo eza blague pona ke nazo kala na ko beta lo na lo bandoka ke no Pierrot sali Pierrot sali lo bakala yo na yo kaka ke ndolo bakanga ba misusu sku ya leki nanga monde elinga pa libosa ndako yango na okamo na pesi yo kiti mais na lobi na ma beta na so ke na so biso na sens ko pexa Pierrot en réalité on met la bongo te ezala bongo te solo na ndeko na yo ngazo ebisa yo ya konzima ote na benda Pierrot matoyi andinya ebiska ye moi ça lingeza mo centre et puis moi stocké doté eza mo centre mama ngana zo yebisa yo yo tianga tembeni ngana camarade mimi tozaka na Pierrot tozaka na Pierrot mo centre ba ko linga na sima yo lo banango yebisa ngani so na yo kaleki na to na yo kali oyo kanga te po kinduma la bien sa famille wa mutabuzo makasi en réalité na ko respecter ote bongo na so respecter abinote bongo na so respecter ozo mériter na respecter ngana tinyo respecter oto mo amungo na ndakanga ngati no respecter ngate ngana ko pesa o rapport o swana leki na yo kende na okasi ngase nyo respecter yo te ngaba respecter na yo ki okena yo ngaza na bitambo tamana na yo ko respecter ote elongela saka soso mambo luka te na ko bando de vérité na luka na bona na ko so de vérité na bona nga ko yoka famille mbaba lokuta ba na préféré otinda ka leki no ke ko lira ba sambo ko pesa ka yo ko kwa lembo ke oni kindumba ko sala ko aussi esilite comme ko tinda Pierrot yo kuna lembi okantena kuna lembi okantena ya mona bien kuna se lembi ko tinda leki no ke mama dima kena yo na préféré tine ke sa kindumba mais na yoke mai na ko ni camarade na yo oza mutalelo yo elonge se lembi makolo se lembi oza mutalelo ndo sanga wana koloka te oyo na ndaka mutu elo po otombola mungongo bino Pierrot angwanzela bino basi osali nini na koto de ces moyens à sous-souter koto pe moyens à sous-souter c'est silio comme koto est koleka ke kolekelo mbongo mutu se lembi osaka makamba buko ba otombola mungongo Nyaza. Mosantu mtazaki wana tumoni wana pe. Akochi na moni tete. Kotu banga na yako. Yengi na ono ku mosantu. Yengi na usada na pusa mna mala. En fait, ça on doit bien le uti foto pa mama na fifi kadisha mutema papa Alpha Kia moto zo biloko mpe na jonse comité na oyana ba mo fatigue fo balambi te mama Tuna yo kama mutalamba ezaka nani. Non, moi je croyais qu'elle était usée. Mosantu. Fanda wana nabi fanda. On a bien dit la dame qu'elle temps de se reposer. Di kama wana mambo wele blombali. Nini? Yo na mosantu di kambuni. La mo bino bozo sola te. Le bibiloko. Donc ça fait 2 jours. Biloko mosantu wala mbo ozolia te. Pour moi ça va être des en problème. Eh mosantu te toi. Maman mtolo ba kusakana ngate. Ngana camarade na yo te mosantu. Pesa nga respect na camarade na te. Au moins na camarade na Gabriel wa classe mon na te. Oui, je te jure. Oui, je te jure. Place ni. Eh mosantu zala yo. Place ni. Zala yo likona ngo. Eh, yote faut dans petit peu apona maman na oui, neti ngabutu yote. Eh. Na vanta apona maman c'est pour na yo na ngena fanda. Ozo discuter boya na leki bolanda niti. Eh maman tuza yana leki. Yana leki. Tuza yana leki nondeni. Boye sanga bo wela nini. Lobati. Lobelo to wele. Oh, mais vous avez mis ça. O meyo loba kasi yo biyo mukolo lobati. Wa mukolo linga komikitsa tina classe mo ozo. Mais yondo za na classe mo yo kimi komikitisa. À ton âge oh mais si tu es forte mais yebsa maman. Te yo mongi na yo. Te yo no serrer. Eh mon santu mimi te. Yemi azaleke. Eh maman là vraiment je m'excuse na moi de aleke pa na yo.
na age no nga moni sika na ngate nenga yebiki alongwa ke tiko nga no to tika lo sola ni mama ya ke mama nga na oloba te mo pesa mapasi bana wa uzo pesa mapasi musantu mtu lobaka tu mwana malamu kasi ko yem to ko komisa nga ba eta o yem to nga na ko maboy mama yepsanga mama na nga na oloba te ye munda yebiso so ya mukola zu courage ya yebiso likambele ka entre nga na ye ndenga na compléter na sima na loba ya zate po loba ke na tongi ou bien ubenge azongi ato solo na misu ne to nkolo yo benga na botani nkolo yo benga nga bota ote mais nga la makambo yo sa bute za génération na la non la si makambo yo so sa est-ce que za génération yo mimi yo kala ta ba ko mimi yaka mama nga soki ya sana nga no ya na tuneli ngo betanga yo ka soniti oh Martini te mama nga mo aneti yo lingo kotela o lingo kotela mwana mwasi na omona neti bongo ozozwa mwana ngai penza mosantu yo penza mutu komi boy nazo tuno bio koloba te na oloba na te OK ye mi awuti ake ya lobi te ngande na tikala oloba na sima OK na sepeli bu continuer kasi na yebise ami pesa respect na yebise ko na la mko mabenga na beta mimi na bete mabe obeta na ko tuma sona sinya mimi na ko tele face pe na mama Ngano bana vina nga nakobota bana tata te toka na ngo pinga na yo obosani ba promesse bébé toza ita na Darnel nakobota na mobali mosusu te pe nakobala na mobali mosusu te Serge je t'aime beaucoup nalingaka yo depuis nakenda Afrique du Sud napensa kolinga mobali moko te na mutu na nga petite ya zone qui chasse boy de na kuta na yo et si na vie na ma ozaka na yo de na za boy choix la télé na kuka. Oui, je ne refuse pas. Est-ce que vous avez baqué na moi na grande sœur na sina bana ye officiellement on a la moi no Serge na sala na civil na pisina bana na coutumier au divorce et le problème tel tu sais wana obenga Darnel ya webi ni eza ya donné de ce que ni eza mwana Sylvie comment na yo nde na monaki yo depuis jour wana depuis boyaki na terrasse na nia et na batant nyonso tourné au sur na téléphone na ndengo yaki je me suis souvenu du passé mais Sylvie je t'aime aussi mais bébé je suis là pour toi ça moi na yo chérie asanga vraiment nde natambolaka na nde namemela vie na ngai nalingaka bajete ya kopusapusa donc moi sérieux vraiment nalinga yango te moi makambo so tu nanga par rapport ya vie je sais pas na ndenge mabe est-ce que bosolo le déjà na ye moko vie Pierrot ngomba c'est Pierrot aleki nanga pour notre maman Pierrot il faut na banano par Pierrot nga za responsable Pierrot za responsable nanga te et puis tant moi ngola tsanga yoza sérieux tout sérieux ani yoza nanga sérieux ani yoza nanga on va l'accès à mon lien yoté yo ki obricolo ndaka ba yena oyo benga ingénieur na eba te titre nso azola ki yango wapi boke bo bricolo ndaka te ziki ba l'action na Molière ndé ro benga sérieux répondre na ba question na ngai so na lo ba ko boka maloba te yoté c'est pour nous appeler clair navana na vie Pierrot ndako moko memba makambu ne mususu ebele na ebité
Bon, je sais pas ce que ça là, on libanda les tout dans la raté. Là, je sais pas. Bon, ah, bah c'est bien, moi ça peut on a. Oh yo yebi. Moi ça vient piro au pénal. Oh yo yebi. Ana mosika moko. Moko on peut quand yebi que pira ça niveau la base. Il y a na tout cela, na tu très bien. Moko ande na. Tu es vraiment bien donc bien. Combo na ye, azanga combo. C'est you yebi. Tani na combo kasi. You live au moto qui a obété. Na yebi, ça la combo ni comme ça des mois vacances, c'est la pas. Non c'est alors oui effectivement il y a kala moi ce kanga na mona na vie ouais. Et puis ça combo na, c'est simple. So combo ino lo bananga c'est ça pas combo ka. Vanda kana vie na yo ndako moko. Moi si ya piro moko. Oyo yebi. Ngando ndimela ngate. Na yebi vie na moi si moko. Attendez, on décrit description na attendez. Donc aza muke munene pembe mwindu mukuse. Moi ça vie piro nga na mona ka aza jeune fille. Mais faut la faire jeune. Perruque, tu as ma perruque. Là tu as mon pantalon. Moi si ni na kisha ngomba. Mwindu comment ça ça ngomba fantir. Non c'est. Moi si ni na kisha ça ya lelo za perruque là ta pantalon. Description ya mutango wana. Kombo ndete bon. Moi si na bino asa ekomi monisa ila kinga yao. Ah. Mosantu kombo na ndo mkande yango na Mosantu donc moi si veut que pas via za ne wana Mosantu kombo te c'est donc Mosantu pina dans Mosantu kombo ne bouger nga moi mkiese c'est mkamonyo sozongo wapike Mosantu nani verza kana via basi belé ngomba est-ce que kinga za olinga ngo pembe ale kinanga to yebi combien de fana benga na bimisa voir même maloba mabe na finga yo pona cause pembe na pierote. Nazani mtamutema munini nebeke za famille un jour kitana. Te bomi kota makasi na fama batu bongo te. Ngana ya pio nazana na yana wote. Pourtant so pe to mukebo zo mpe mukula pio. O lelo ki bana ko suki. Oyo be ngana yana lenge ko ko ba pio za mwa muketi. Comment des fois pas cause aller qui étoile. Oh azam. Étoile mo za le boza mene. Ngomba ko sakana ngati. Papa sakana ngati. Lobibo. Ngana za muntu na boza betiste. Kina moni mabe ezali dazo wa kina oma ipo ekola eko mibeni wande mona masi ukukonzana yote episo na loba yoka ngai Pierrot lo kwa ndima lo kwa ta musu ba parents ba ko bobi eleki ya mobali te a préférer na yezo yo leki na ya mobali ya libanda na respecter décision na ye poza mukolo yebi nya so sala ayebi nya osala Pierrot yebi mabe na malamu tanga bima ndako na kinda ozwa ndako ngamba pesa mbono ete. C'est pour dire qu'il y a Kokaki. Mais quand on a un service, s'il te plaît, Bosolo laka. Donc, comme je suis à on a 17 ans. Bamikolo na biso baloba, moi na mukebe ka pe mbunda. Bamikolo babini. Pour bamikolo on est balaxé ko beta mbunda. La ligne na fait passer des l'été. Na yebi ke obenga na basa Pierroté, mais loba na Pierrot. Loba ka na Pierrot. Yo tam so na baboti nawo. Tozala ka biso na noko te tata moi cité. Tozana mututé. Lobaka na Pierrot. C'est un jour na kaka mwasi elongi onga na mona na te wana. No. Atana lobi na fait Pierrot no ya bon no yo lobaka na yo. Oyo akuta basi misa ko moyo kozala n'est-ce pas? Je vais l'amener ko. Ye bazalaka. Ngakate Azalaka yo Olivia. Bon, na la on sait. Na ça pena sincère. Baso ya kutaka moko ayaka no ndola mama sa vite. O ayaka okosi ngomba. Tikana lo bate o ayaka ni koso sa vite. O ya mi bale wana nde akotika di. Okosi yo Olivia o ya mi satu. To ça na kata chambre ça retour. Na tika ngomba okosanga ni na kata chambre vesi na kata chambre. Na kata chambre fait les marques installation biso to ça là. Na nde biso to classer là ba prise to ko classer ba prise bon et pas na ye. Na mona comme professionnel ko aye. Na yo kikende ba siko. Tu me sais à la prochaine fois. Mais là qui m'a quoi? Yeah, ils ont un billet. Là qui m'a quoi pour bien ngamba. Le quoi qui m'a quoi? Ils ont un billet. Toi là t'as pas. Qui c'est combien kilo? Quel est? On a beaucoup de yo kana, tu peux tiens moi. Il fait très chaud. Mais l'obat. nalingai seulement na yebiso que date wana totyaki toanula oyokiti wane oyoki ke toanila yango toanile kasi mpona nini kasi parce que toanule mpe
oyebisanga raison ni to annulé lango. Nalobi parce que tu as annulé. Oh annulé, nga na annulé yango te Bon, Serge. ça va. Na annulé yango. Po annulé kasi. Po na annulé yango. Ah Serge, bon buzoba boyko. Nga na osala so buzoba. Oui. On ça ça buzoba en plus moi za makasi. Yambo osala sanga buzoba. Buzoba ni nga na osala. Soki yo tembe makambo nyonso e comité. Na sali yo nini? Ah soki yo tembe makambo nyonso e comité. Mais la tuni kasi. Bana na zeso yaka no okota yaka okota. Mais makambo oto e comité. On a okota ndenge ni oto nyoto sa mariage nem so. Da pe to pesi to sali to pesa nini mbongo ya sali. To sa ba invite. Ah Serge tu va chapa pomba kwa. Na zo ba musu pas ko. Annulé. Eh Serge. Boni boye ko boni buzoba boye ko mo eza makasi ko Serge. Hein? Bon ça va problème mais été casse tout temps pour quand? Naza en date fixe. Ah? Naza en date fixe. C'est quoi pour na invitation casse tout temps to changer de nini? Tumba. Eh Serge, ah Serge le mot sakana nga eboni buzoba salté boye ko. Ah boni boye ko ah Serge. Na tumba na de nini? Ah na tumba mo yebisa na de nini nango? Hein? Serge, tu n'as pas talanga ko Serge. Ah bon boy ko Serge. Ni nango. Ni nango ngo bebi sédication mama sa pesa ngako. Point nini? Point Serge ngo sa sa mama ngo ko sa te. Serge, ta ko salisa nga ba jeti. Pona sina salso ba jemu. Ba je ngo ngo banda. Ba je na ko na linga ngo tu Serge to era ni très bien linga ja buzo ba te. Sono kanisa derrière au salsinga na vie. Nga ba erreur. C'est bon problème exact kasi le quoi date exacte aux appels nini tena tumba ba invitation problème exact to tumba ngo ensemble na kyo kaso za bilo nanga na zoya. Non. Hein? Oyo oya awandeni. Pour na marié? Oya awandeni. On a marié? Oya mariage. Ozo c'est la mariage. Non, c'est la mariage. Ozo c'est la mariage. Le ozo c'est la mariage. C'est la mariage? Bébé. Na chamo a une date ultérieure. Oh, c'est la mariage, c'est la mariage. Mon amour. Konyo comme ma chérie. Koya na biloko no awate. Na oya. Koya na no awate. Serge na oya. Na no awate. Ah, ça je comme vous na buzo ba boye ko c'est comment ça. Pardon, c'était pardon, tu connais ça beaucoup tala. Chérie bébé. Serge tu comme ça pardon, vraiment pardon, na okana mutu pasi. Serge je peux ça ba nerf, pardon. S'il te plaît chérie. Bébé. Serge. Na moni nazwa nanga ka ni taxi ah tika ba jewa na connexion na boyi to so yokate mais juste ça kasi ni nango Serge eza ni kasi bisanga appel na webangisinga mama appel me bangisinga na ebisionga bi mama so abenga mama tabenga na kinga abeng bangisi ote po yo moko efsenga ke binanga mama to kabona psona na limite. C'est pour dire que yona mimi bozakaka tambolaka to tambola est-ce qu'on a landa binoti wa donc ka botambola on a bengi yo pona zaki na posa na yo on a bengi yo ndako na nge peli moto harmonie familiale ezali susute mimi na ndeko na ye ezo simba susute mimi aliko yoka musantu aliko yoka mimi te bana nga bazara bongo te na yebite nga na yeba kite na vai na chambre téléphone ya mimi eleli mosantu mutazaki na téléphone mosantu benga kendo pesa ya no téléphone abi akokendo tika te na téléphone na moni comme ça maye so prince mongali kendo ko pesa so prince mongali azo benga aboy mimi azo bima kunga mimi téléphone prince mongali mimi kuna nana simbi téléphone nanga soki ngabi nga mutu na simbi téléphone leki no muta simbi fiontoli biloko musanta alamba mimi aliate biloko mimi aliaka alamba ka musanta aliate alobi achela nga poison mama na mimi ko tuna ba mbale muta koloba zate alobi yo loba nga bibo moi so loba la vérité yo yebsanga au bomba to yebsanga na biso mama za mbalo mama na mbale tenande na mibale donc pour te dire que pour na yo vérité eza bilei nao pesa mungala na mungala 100% mama bo bazo bomba po ani mama balo bana ba ka vérité ba bande ko mama moni so ba yebisi yo yuza mama mloko za mama yo boti bango oyebi ndengo ko sala ngo ko yebisa bango te non yo mo leki tika mobala ya tika mobala leki c'est quoi ye Serge ngo akoloba boni le libala pourquoi ni yakanga mnoko
Tant nga na ebisa ki oke bosi osala ki civil, bosali coutumier. Kende ko va nanda kwa bala no luka ki voile. Mibali bazaka ndenge. Amona ke yo mto ngaki libala te. Mobali kuta saka soka sali kaka prédote ka ya pamba. Isajika bino basi bo bengisi bato belé bo sali donc bo bimisi prédote donc la fête. Alors bakana bala yimwasi nanga. Mais bosani ka yaki na kokanga lopango. Yango moni lopango mingi na ba parents o baza mitu esalaka bien. Alors benga kaka boya kaka 4 biso peto za 4 to 3 6 to sololi to vandi bo na ndako. Côté na bango 3 biso pe 3. Wana ndesiko dot nezaka fete. Mais yo salelo kwa motuya. Ok na pré-dot. Ok na dot. Dona ko nani ni na civil na yo. Siko yene nga zawana. Azawa te mama. Sope babimina mama na yebite. Siko nenge zawana yesko aboya yo. Siko yalo bini. Alobi l'hôtel lobi ka que na tonile date wana ya mariage. Wana na Serge. Alobi Zaboé ezaka bongo ti mukolo ye moko aoloba siko na yebisi promesse tena zwana na biloko na nganga mona ya aboyi siko nasandeni yo bibuke ka otikala bino kenga kasina kila na ngaya Wani ngopesa ka mokili raison ni ya to fali yo nini to ba problème exacte bokene na civil bokene na dot. Ok, ça va. Donc, il est à niveau de l'État. Au porter plainte. Tout ça, l'ango. Même si vous faites une présentation, pas ma 6 mois. Et ça, les kamkato, bakaka nanya banda kina mobali liboso. Ozomon, ce que nous quand mimi parce que ndenga na yebi, nebi ke mimi ta banda kina na pero mta liboso. Ozomon, sikoyo. Mon sato siko fois si mon sato siko fois tika. Ozomona po ngana yebi mimi na Pierrot nde liboso mosat na yeko mona na Pierrot sima ozomona mama Pierrot ngani kasi mobile na bango ena azani pas aventurier ozo comprendre azani pe garçon moko te ki azani pe donc ani pas aventurier garçon ozomona o bango bazo kufela ko yeko tira na ba poison mama fanta ka wapi mama na yebi ndako pe ayaka ne awa yo mona kete ayaka na ye awat ayaka awa oh bongo ingénieur bon ça ko courant. Oh, ye wana te mama. Yo ebite. Bo ebite ka bimana mimi. Oh. Ah, mimi baba hypocrite makasi. Ngala kanti mama yo ngala kanti yo yebite. Kasi ingénieur ngo anenda bimana mimi do kudia soso kudia maki donc abandina mimi bo etiti guta silisi akoti na mosantu. Ozomona ngana vandisa ki bonese bango na mosantu yo fotika. Parce que mimi aza yaya et mimi tabandana Pierrot liboso. Ozomona. Merci maman. Ozomona. Moni mona mokili mama okantaka mona mutunde mabe menjo kande oh Joseph mwana banda kubandoki. Merci. Omoni kenga sana nga bien. Omoni kenga bebisa na nga mutute na ndakata ndako oyo. Merci. Bebisa na nga mutute. Tala bana na moko yo boti. Maman ya kokina sina suyo kite loko babane ko wele siliti. Merci. Merci. Même atande eza soto ke na l'état. Yeba ke bako futa yo. Pour moi ça te vend 6 mois na mobile. Des gens le qui se les makambo. Ce que bon yo bokene na civil bokene na dot. Pour ça futa ngati na pour ça libala la mama. Ni at na gifler yo. Na ko gifler yo. Suzi. Eh moi mi belle suba yo ka personne te. Azota no yeza mukolo. Yo za mona muki. Anga sala wa kabisa. Futa mwana na yo moko pe ya Nicole mama atakutu yo moko mwana bali ata yo moko mwana bali abali ayo kufandi lo na ndapo ozondi. Isa hakate kasi bien fait ton moya ki bo tia fredi c'est ton moni bo yo akamata na lobaki te mema ete na lobaki te o mema ina ndapo nete na lobaki te mama tokeka lelo komi ya kolela ni na lobaki na yo mibali bazaka compliqué mibali bazaka ndenge lolenge matière on zamba saela mibali na yeba te so eza matière ni Nandimi non c'est sur religieux maman nanga ni eloko eboneli libala kaka robe ya mariage na ketch ola taka robe ya mariage na ketch compétition yo na camarade na yo na lobaka na yo makambo nyonso na lobaka na yo mukolo za mukolo nzamba yebi pourquoi yo za mwana pourquoi nga na za mama
Pardon. Ok. Pardon, c'est langa. Yanini mwananga. Yo moko mizwa bibeta bambata mi pesa ba punition mi sala soki loko nini yo monyo ko sala. Ngana lobaki awana lobaki mama no alobi. Mais oyo kai biso. Vous avez la confiance na Serge na yo. Tala yo place. Ya solo. Non yebisa. Non yebisa. Donc des abois, moi je veux vraiment bien garder mon bébé. En bon bah jalousement parce que je parle comme ça, on a plaisir, hein, mais tu sais même pas que faut tout n'a pas vu. Regarde, tu vois les bébés. Le bébé, ils accord il y a moi si dans mon bal, ok? Et puis tout ça les mariages, est-ce que bien? Mais c'est un problème, tu bota na biso. Tu bota mais maman, ton boy comme famille na bolobani. Mais c'est un problème, après avoir kobota, au lieu na ko sa makambo tonto pe. Chérie. Mais non chérie, s'il te plaît. Oui, d'abord relation surtout nga, ils sont toujours discret. Mais tu vas dormir bombati wapi yebisa. Bombati wapi. Occasion tout le monde est surtout ça qui mariage. Tout ça non mariage, chérie. Mais maman bota. Janga na bota na ngai. Non. Omeneza bo. Yana nga mauma, yana nga na zalani na Olivier. Soki ayoki kaka kenon nga na santé. Nga na suka. Pierrot ma mamini oloba. Nga na biso non, ni famille ndo zala. Tout ça pour faire tout. Mamini oloba nanga. Oningolo banani. Ya Olivier soki nga na santé et ça bien té. Mais ya Olivier na bino yebi ki nga na moi sinoti. Ayebi mais yebi ma famille batu nga famille na so. Eza le kamba famille te Pierrot yo zara na ndaku. Ah si likana bi. Yo moko na ndaku na yo nga na yaka kuna. Ndaku na amena leki ya mutu. Mais on est responsable. Ya Olivier bando contrôle tu wapi. Tu travailles quand même. On se débrouille comme ça quand même au vivant quand même na travail quand même c'est vrai na peu responsable na mais pour nous entendre regarde écoute c'est quand on fait na solo na nebisa yo Olivier qui na yoka chérie olinganga makasi on sent olinganga vraiment s'il te plaît chérie c'est l'on ebisa yo obeni to sala ezani nkoto ko ma prêt pour to bota ngana yo tout ça no ba mariage na biso pour ouais ba yo kamona ka ton pm so ba yim tabali mo na biso ezaki to meya yim ta zemisi tu vois ça sera trop sale non je vais trouver un docteur on a goûté ça na mamouté ça lo psugune ay ka sali papa et puis c'est bon et puis elonia sali papa wana o mkoloti mo santo te yo yebisangelo ko oyo lo c'est non bezani mia ezaka que akolongola zemi yona sans problème akolongola zemi bomaka Monique est makanisi. Oh, tu es on siko. Bon ça va quand ça m'a bendé. Ah, ils ont moqué beaucoup quand tu m'as bendé. Bon ça des. Ah, ça ni mon bois. Aspirer ici. Eh, aspirateur on est beau ma maman. Eh. On ko yo no sama fifi no sama. Non te. Oui, maman, on a ça mambolonga. Ngamu no sama. Ngamu no sama mais c'est très bien. Et ça tout à Maman, si on peut se tout. Non, tu payes un abisso. Il y a un abisso dans le balbaming. Il y a bien Olivier. On m'a dit qu'on a moi mon cœur. Olivier, nous ma casse. Oui, bah, je moi mon cœur n'a ni pour moi. Nous sommes en bande salon et bête que vous avez moi mon cœur. Et comme en bas, moi aussi, mais c'est là qui. Je dis qu'on a moi mon cœur. Autant mon cœur est l'autre. On est tout. Maman, ça la nous avons baba mi cœur. Tu quand la femme. Ema mikolo mwa tata mikolo si on zala mikolo de bini wate mikolo ndeza la bonne non ça comparaison ba gina de tsoko yebi on mikolo ndeza ba mike na la paix mon soin na te héros on a mulai 28 ans oza mwa mukete oza 28 ans te tika na fan on est malé pero tika ngo yo pesa kanda pa na benga ngomba yeso age na na benga nani ngana 28 ans na benga nani ngomba bima yeso age na ngana 28 ans na ça non et toi là 27 yo livre mon mulai wana à 30 2 yo kan chérie, na moi muke pardon. Na ta paye na biso, na ta famille paye. Oui ba non na biso no sauter. Au moins na ga to ça. Moi so za so moi. Déjà ba comme na niveau yo tia zemi za so moi. Na moi mbalika moko na famille. Ça moi muke te. Même sans que dans comme apiro. Comme na niveau linga moi so pesi moi 6e, o mi benga moi muke na elo. Bon tu le cas comme yani. Non to âge, mi même no âge. Mais pour mi na bi âge na bien nani, dans sens que na bi âge na ye, na pe. To compromis nini? Elongwa. Elongwa. Po banga ya non songa mona médecin po banga ya mimi nani oui po banga ya mimi nani asa e posa mimi asa nani no bota nga te po bima nango bima pe na ya yo kanisa bongo na kanisa bongo te za bongo za mobile mabe mais manga no hôpital mbango balongola aze mbango na tika na vivre vie nanga chérie nanga no et puis c'est belongo ngwe pe ka koluka na onga lisute to bota kasi na bota te omonia no beta na mwana na beta c'est mané longo chérie longo pardon c'est côté longo ta yana biso na beta
Dana oyeba te vraiment ata yo mo Serge nga sanga nini vraiment yebisanga nani. Nia. Siko moni makam côté to komi. Et aso eza pona wana. O meza te so pour la religieux ka so tika na biso. Tout tika na biso ata yo mo vraiment yebisanga no expliquer batu nini ba invitation to kaboli déjà. Moi c'est aussi babali akendaka. Bakanga lopango kutu basi bawela baki kozwa fongola ndako ake kokota. Et bon ba seli makambo nyonso ni ya vraiment. Oui bon Serge apesa kayo. Na usambwa ye tande na usambwa. Tande na usambwa Serge sanga boite pardon. Serge sanga bon poane. Ngala bi apese-toi, ngamona ko mpesa kana pokwa lelo na koma. Donc eba raison ni oya sali bongo. Soki lo na 8 ans te, lobi na tonton nga pa ya Serge. Nyonso ele kana dans le calme, zano na kimia na nunia. Zana kimia. Yebe ko beta mpena ba mama pete po ezana. Roberto mama te da sina beti. Eso beti ba mama. Sina lobby. Nzambe na lobby. Baloba biba kambango te ba kana pande kwa mobali nanu biso ndi mutobala kiyo. Yo kine mbongo de na famille ki loba makambo siko yo. Na bosana ki da to za so famille moko te. No famille moko te da. C'est pas possible ko sala te o izala te. Déjà makambo c'est ça mieux ndabisa ke ni azoboya ni aboye. Siko na boya kite na linga ka honneur wana kaka yana linga ka honneur wana yebika biso ba fite to linga honneur wana lati ka robe wana sala bien na boya poani. Non nyeso ndeba ko lati ba voile na ba ketch ku nyako ko na fiti na. Kana ta ka voile na ketch kaka likola voile na ketch kaka. Likolo ka ketch o kaka nzambe ta. Ndina za nga na kati equation donc mutime kumusanga na passe ndingo zolela budai sanga da bien ti toko ke no bongo tina epa Serge na bilamba e simba te sasa ya mutakanda makasi la tanga isu ketcha ngote na voile na kina ka bongo kasi na zoto kene ti soto kenza monga no pa Serge a uganga makasi il faut nga mono na kina ibale pourquoi nanu po azaya na nga mobali na yebi na makambo wana te na yebi pe na makambo basi te aggrava kayonga makasi amona basi mususu te amona kayo donc itika na yo ngana koma na obengo ata par téléphone soki ya ko bilamba ngamo na epa na bino na esima me bakata na zuyo to kina ke kokoti na kwa ya Serge donc ils en ont un problème siko boya ofanda otele nonga azanga kamaloba de nsambe ozi pantalon otiki awa otiki pantalon ya pembe otiki no awa osali nini na mkongo lokolo ndete nakoyela moto ozalaki wapi ntango okweki ozalaki wapi église wapi joni dimanche ntango toki église tozongi ya moko eza entre ba mardi be ba jeudi na église tozala na programme mardi na jeudi bainvité nga na église ya vi na oyo esokoli nasala deja oyo moto akosala nabengo napesa rapport ya yano piero change te balopana bango ya lobi yo mpe lokola ozala so okenda owenze otamboli 24 commune ya Kinshasa mpo ekozonga bando okendaki na yo na fai mama nazwi tan awa omona omona mama na lisi aza moto moko wesi olandeli omonaki mama aza bilobaloba mais na kati ya bilobaloba na ye vérité mpe ezali tobata songisongi toyina bango songisongi mais so olandeli na moto asongisongi eza nde moto omonoko ekangamaka te alingi kolobaloba mama nalobi mingi Piero basi siko nazoyeba te po mona mwana moze pa Piero te nazoyeba te so makambo mo eza solo Piero na ye makambo na ye ezaka baventure na ye mosusu nde ezalaka mo boye parce que après batamisa maboko mpe bazalaka ndie na nani malamu te bazalaka na confiance ya bato te so opesa ye confiance oleli mais Piero basi babe akotala ntongo mosusu akotala midi mosusu Piero basi ya bacouleur nyonso asoyoka somo mama aza mama moboti tant moto bati na niveau tant mosusu basa bamibali wana bayola seke basa mabala donc yo ko ngana basa mabala yo live bolimbisi mokie omoninga pe ngana na yebisela ngayo me ko banga ndoza ka shushu oyoke revesenge pe Piero kune komini ninga tindela ngai ba mega na ngomona otinda esute oyebini mama na bima kamba sola kosite akosa te loko moto yo Olivia
jour on a eu ce qu'on venait de képer Pierrot. On a mon équipe n'a coûté une fille au sous. Nanda pour moi. Fille on coûte l'embarras pour dans ma dessous, na l'osso, à Kanga cuisse. Nanga pila zona il faut que si lambi nenga na dina nga za problème. Donc ka fille na accueilli. Minute muke musu susu aye li susu. Omoni o le mbala ya kera ya a womenité 3e aye. Eh, zela. Na journée on peut passer ça. Nzambe na kusa kwa ni yo live na so nga kusa. Ito za mama be ngala to la anda moto la mukasika mo bima kwa nga banga na ngala shosho no ni banga. Nangena sa nangena bomayo. Ozo bimo zo yela ngam 23 ans na so de misa mbaina na ali kola mbek tam mbaina ozo beta na porte 23 heures. Nde ya Pierrot lo bate. Na no banga mo ke. Pas on de crédité. Ongo reve senga Pierrot mo na ngaba no beta. Kasa okufa mtatu nde crédit ngo okufati. Yebde isa c'est baby. Ngo kuno ntale kabu. Eh, ngabso nzaki pena mukomi ngana beta pena Pierrot poka na. Ozo mona mabe ozo hypocrite. Ozo mwana mabe likama munene ndenge wana oyeba etande babasi wana bamibali oyo bango mpe bazala banga par Pierrot oyebi yango baza olambe bazimbongo baolambela Pierrot wapi ya pasi Pierrot ka bambongo Pierrot bokabela motu mbongo Pierrot ata oyo ngai amoya te ya baje Pierrot fude ya transport ngai aza ingénieur ye likambo te ki ingénieur na bavanti oyo kesalaka na babengaki ingénieur mukongo ke osambu se kuno ke bela ba tangi na classe T nda omoni atangi na kwa yo kuno zo pota na awa kutira ngo pela zo mbanota malunga te OK c'est la ngana olongo na couture aucune esthétique utine wa no pesa mama makasi na okaka ye livre pour la kala puis pour na solo yo livre mo na kana pola na solo ya Pierrot et pour banga na kampo mo mwasi so na tanya munene ni vale ko na munene Gloire Boboto, l'homme social. Banani Bademukalinga. Mibali Bademukalinga. Banani Bademukalinga ko. Mibali Bademukalinga.